Mama tika bango basangana bayebele ina mama nzeta mbila ba osignale kata be zonga ata ba signale ba chou mama bana 5 na otikala ka mandela kitoko somo to pesa be somo na bineni tika bango basangana babeye dina comme na riche de moi mama bana 5 balobi star tout ya media onga star onga yebani opération la ta mini jeep balula yo onga mwasa libala mpoli afinga mabona maka mwasa libala ndumba mwasa libala moyibi me so ekomika likambo mini jeep zwanga so ekomi likambo mini jeep yo Ngama salibala ndumba ngama salibala mugaso opération la ta mini jeep natande jeep na bonde makolo oui que na ba vrai chéri toto na otala ba diversaire na bana na moi ba diversaire ba la ta bali ko la ta biloko mikuse te makolo ko makabo makolo ebina kala nini onzembo nani ebina nzembo tatana to bina ko mone nani ko nzembo nani Serge Benoît Amisis makolo ebina nzembo Serge Benoît amae letele maboye amae lengi koza mangolo kitoko lengi ete nani zote komi souple to beta tanzango mama ya ko beta nzango ata bo signale Facebook nanga ya ne likambo ya makolo mingi bo so na kana makolo mwasa makolo kitoko mama bana 5 lata minishi etembe ya ngoi ya sereni nanga sika bango basangana bayebele bina lengi mwasa bote bele kwa mama bana 5 mwasa tika binimi na defo leka kawo de mwana ko kama be koko zona ngape na molili osoko zozwa nga tro na moyi o pembe na ye zona na molili soko zinga pe tro na moyi o pembe na eza ya moyi pembe na ya moyi abi mwindo tusa melo Dina voyez énergie nou wil nog wat pousser goed nou heel kort ik heb het ook heel kort hè ja ik heb het ook daar dan op zien bala babi c'est hè zela hè even kijken nou die maar gaan bala wat doen zela Yana ki mamba. Ya ene combien €? Santi. Kom, mag ik wagen? Ja. Coca-Cola.
Waar komt de bus? Tot op die bord? Lima kitoko, hè? Moto. Lima kitoko, guo wapi, goût de ça. Kadikant, Waar? La marque Kadikant. Bonjour, bana mami. Comment dit mami na bino alati longa mokuse. Mami alati jupe. Mami alati boye pona ba bana ebele ba fille ebele eza nango devoir moko ya facile. Eza pe na bato ebele pona olata boye. Eza devoir moko ti yesu aboya. Comment si soit telema boye. Ate mama pour tout droit ti yesu aboya. Différence yana Moi ça longa boya comme ndenge nini. Moi ça longa boye kwa comme ndenge nini. Yana ba film sous na kati ya media. Onga soi-disant. Onga star. O star makolo zo bina nzembo Serge Benoît. Yana ba star musu na kati ya internet na RDC. Bana makolo kwa mtu abina nzembo Serge Benoît. Makolo esa ka boye. Abela ka buka tengama. Soi-disant vrai chéri faut la littérature. Aka na système moko. Opération la kisa makolo kata minishi. La tande ba Anel commence à libala tongo. Alata ino amukuse. Caro de mon a commencé à libala tongo. Alata. Sœur nanga muesta alata. Maman Marceline a moni ba poko ebele. Moi ça libala tongo. Alataka. Musienga alataka. Patience Mathilde alataka. Baza banani na banani. Nel Poupa alataka. Juliema chou de moi alataka. Chico, kaneni yo la telo msekeneni. Yo la telo msekeneni. Dabi minishi. Vrai chéri minishi. Ete balatara, na ete balatara pantalon te, tout le temps pantalon. Okandika nzoto pantalon. Bino basho bole kinga na taille. Meneni makole mona na te. Makolo tole la makolo. Faut mettre la makolo, petit tout. Tane na bino ka mwa mukie. Na bino ka mwa na 12 ans bébé. Likolo ku tuto lo baraté. To lo belaka makolo, likolo to parler si makolo. Oko signaler ba live. O signaler ba live. Bo signaler mamela kitoko mabe. Moi ça longa bo kwa koma ndeni. Différence yana. Moi ça tika binemi na défaut. Ya kota nde makolo. Makola Chantal etengama Chantal lia soso telema olia soso bola olia soso telema olia bola telema na le soso na peso mbongo bola soko telemi ovi 50 € o telemi na bakele so 50 o telema tobo barando bavadi tobo barando ya babenga ngoni ya photo passeport telema finga nde ya mokimba bamona baskane bando binda makana liboso ya kamera tozomona na sete telema
téléma. Pesa ne bile. Yanga na kana to kota. Ozo telate. Mutatika makolo na défaut. Analika ko seka tena zwa nini zoya. Chantal atika makolo na défaut. Koko il est pas sexy na défaut. Oh nga mabatwa makelele makasi. Oyi na Facebook ba mama kelele. Makelele mo ba na Facebook. C'est beau ça va ta kitoko mais tu me la mai terre. Yang la pena sekali yang mana? Atembele c'est beau ça va kitoko na Facebook. Mais tu me la mai. Kofinga na kotele mamukie na koloba na baninga ta ilike levé beauté like levé ka munoko o manela to lekio bozaka sir bolekanga na mwasi azalaka atela bino munoko na mama bana 5 na sumba bana 5 na mima bazemi 1 2 3 6 na 5 mwasi oke otale okumisi nzambo binzambe merci basa kitoko baza mais parmi ya basa kitoko Manuela za otalinga na makolo kinsi siko yo muto lobi olekaka nga Manuela makolo salite makolo mabe ozo chacho kwa mona ebite Chantal okoma caméléon bande kolanga yango Chantal ozalaka caméléon talanga yo na koti na bis o mwinda ndaku tina koti na bis ya leta omoni nde mwasi azopesa elengi siko yo Chantal moko obimi pembe makasi onga na choko na diversaire te siko yo Chantal otekaka soi-disant otekaka mafuta toloba nana ofinga te mena olobaka vérité yo soi-disant otekaka mafuta onga na otela na poussière mama toyebaka te moko soko otelemi koto elamba pembe obimi pembe soko otelemi pembe elamba rideau rouge okomi rouge siko life osalaki na mbetu na o ndenge nini obimi mwindu bandeko nanga boyebisanga na Chantal azanga na couleur nini couleur ne komi roi caméléon ozo varier ba couleur au juste ya yo Chantal bo les oyebana te ozalaka pembe ozalaka mwindu life asuko sala ozana mbetu mama obimi mwindu bi chocolat couleur moko na la doseuse siko bandeko nanga tanga nazo salela rite beauté promotion ya ba mafuta maintenant on sait la rite promotion ezomona na Manuela telati na mukongo Manuela telati na maboko Manuela telati na mukongo tina na soko bomoni nyonso siko ndenge ni mama azotekela biso azoteka poussière azoya kofinga rite beauté asala rando te rite azana ye jusque mukeki bato bazosalela ba promotion riti bato nyonso bayebi ke mututu apakole eloko ya riti jamais ayinda siko ndenge nini yo oza na jalousie makasi Chantal wana jalousie makasi eloko ebongo tamsini pa Chantal wande na jalousie makasi mutu apakolaka choko azalaka lokola caméléon te mutu apakolaka choko azalaka na couleur moko siko motema mabe yo kota mafuta yo kota visibilité bovandeli page na nga ezala page nanga bovandeli yango signalement mais tellement naza Manuela kitoko na sala déjà kombo ata ko signaler page nanga Facebook ko déclarer tellement naza na ngai mutu ya visibilité bomona ke ceux qui botali bien Facebook nanga Manuela kitoko nazokata toujours na 3000 et quelques après 5 heures du temps ba vie nanga mati ba vie mati parce que Facebook bozo signaler Facebook nanga lokola naza criminel mais bino bofinga nga na finga mais bobanga nga bonkwani muninga mwasi bozo banga nga makasi bonkwani bo signaler page bo signaler te nga Manuela kitoko ba vinde likamba ba vie nazo mata Chantal ko sola nga te likamba ba vie parce que oh la reine ba vie bimisela nga vidéo moko yo sale beta 1 million to sala ka qualité la ba vidéo bimisela nga vidéo oyo talama ezokende 1 million etikali na kelike mwa bato ebeta 1 million nga Manuela vidéo kaka ya vie de famille ezokende 1 million siko yo Chantal bando côté internet avant nga Manuela wana vidéo moko te oyo ezokende 1 million siko yo
bovandeli page ya moninga bosignalaka page ya moninga bokenda kolelaka après boyo ozosolola boya kolelaka Manuela yakobeta fara nanga Manuela yakobeta fara nanga mais botika tricage banchu nanga babolinga Manuela bokende s'abonner na page ya sika parce que Facebook ya Manuela kitoko original tellement na traumatisaka ba jaloux trop de signalement na Facebook siko mutu asala rango eza Facebook que les nazo sala live boy et on a 30 à 60% bateau bazoye baté qui na sala live donc na komi lokola un peu invisible na babonné nanga babonné nyoso te baoye ba ke mami na bango zo sala live pona nini Chantal illettré ya lingi ya kanga na internet mama so lingo kanga internet kanga pe na ndenga solo ti esi na sala kombo Manuela kitoko ta bozo signaler page mais na sali déjà comme mutu to ayebi Manuela donc wana pena ba rolongola ngonde na mito abatute yango na sali deuxième page nanga pona ba chou nanga ba abonné nanga o boza na Facebook ya Manuela kitoko original bokende ko s'abonner na page na biso ya sika Manuela kitoko leader ya rando pona leader po mutu azara leader te basangela ke jamais ye moko siko comme oyo ka soni bokomi o biso to sangela ka ote bo sangela ngati bo asir ki bo sangela ngati bino tunde bo zangala bo sangela ngati bo asir oto sangela Manuela te bokomi o ka soni leader jamais sangana na ba mbolo moni mutu ba bengi leader pona tie Manuela kitoko leader ya rando leader jamais ko sangana na ba petit joueur poto bundisa la mususu mwasi azelo nglo wa safu mama Kongo toto bundisa mwasi ya mukuse sero wa mukuse nani sero na biso mukuse ya biki mais oyo mwasi otetela onani na bosali mwasi otetela onani Magali lo mama Magali omoni longi ya jeune fille omoni biso ba jeune fille omoni pende longi ya jeune fille Magali mwasi lo kwa nga Manuela kitoko mwana muki lokola nga na koza age moko na Magali wa sûr et yaya boni ko luka boza na sala out check mama mukolo lokola yo Magali yo ke no lobake moi simela yo ke no lobake moi si lokola nga Manuela kitoko o nga Magali to aka oza mukolo na nga inane Magali poudre make-up Magali longese ke o makasi elongeki o makasi za tourner senga na ya maga elongese kei wana elonga mibange ana elonga mikolo makasi misisa makolo bimisa misisa Magali lo mama c'est la honte na âge na yo Magali mama mukolo lokwa yo mwasi mukolo be mama sali vie yo swana kana bana miki yo finga na bana miki Magali yo ka soni c'est la honte mwana lokwa Anelka obota Anelka pour moi no azana 35 ans moi no liboso azana 35 ans mwana no liboso a mukolo Anelka omoni bana no wana mibala ba voyou wana ba mikolo Anelka bana no ba mikolo Anelka obota Anelka obota azana mobali banda 3 ans landisi na mobali moko obota bana na Magali yo na ndako wana mobali te moi ça mukolo na âge no Magali za âge ya responsabilité et âge ya kozala na papa na ndako âge oyo za nango Magali eza âge ozala na ndako na mobali ozobokola bana ozosala ba projet oza na mabele na Congo mabele oza nango na Congo ezosenga ke ozotonga otelemisi immeuble moko na Congo otelemisi boutique otelemisi salon de coiffure n'importe quel eloko na Congo mais yo na âge no c'est la honte nalobaki yo na okangelo te mefona sololo Magali mama mukolo lokwa yo na âge na yo baninga bakoma na makamba minene na mboka yo vanomoni yo za l'échec ya génération Magali lo mama na ba na sololo kwa mikolo ato sono lokwa âge moko po ekoto bien Magali basi ya génération na yo basali makamba minene na RDC mais Magali lo mama moni yo wa l'échec pourquoi na lobi l'échec yo tikalaka na kit omoni âge eleka na kit no na ndako mobali te bana bazate bana bakenda kenda babotola o bana ovandaka na kiti ya YouTube bokota yo mabole yo Benita yo Anelka yo Manuela o remarka te ko finga ka basala kombo basi ya sango yo finga ka basi ya sango Magali ba fi ba jeune fi ba tika na défaut yaya désolé luka pena mwasa kitoko e foku âge na yo il faut soit mobali
ozana mobali na ndako ozanga mobali yaya waitula okoki ko se comparer na Anelka te. Anelka za jeune fille, Anelka jeune fille nga na mwa mukie to ana temps biso photo sola magoda bana mikie omone loko laksa muto amwa mukie magali moi si soko zui mobali il faut botter la mobali moi si azo bota te mama matrice zika an magali ko bota lisute mais Anelka la kisi ka mwa mukie akanga mobali na ye azo botter la mobali ne bana comme na 4 bana elengi ya moi si na vie ezake ozi mobali ozo bota yo ndenge ni ozana mobali te oyo kofinga mwana mukie oyo akandi copain na ye azo botter la copain na ye kasi elengi ya mwasi nde yango wana ti yo kasi mobala obala ka mwasi aya tio na ndako matrice ezika Anelka matrice ezika te bravo Anelka wa mwasi mabota magali lelo mobali so atio na ndako ezaka po sa ba projet yo ko bota su te ya di stuff eko tanga la miso somela ka c'est le ko tanga yo moi si moi mukolo lela to zui mobali obotela ka mobali wana jamais bobandaka ko bokola bana osangisi bana mobali na bana no ba voyou bobokoli bana mais yo ko bota te magali ngama mina kitoko na ozwa mobali pe na boti mais yo magalo ko bota jamais la vie pour se comparer na ba jeune fille je la ngata kuna bolingi ba sera mikolo bolingi ko se comparer bino na ba jeune fille magali yo bota li soute oko bota ka te na vie Anelka osa la vie na jeune fille osa jalouse o tellement jalouse age kei okoma na kanda vie magali wana kanda vie moi si faut ba niata ko nzambe ninga sala mukine moi si faut zwa mobali bo bima na mobali yo zanga mobali na ndako mutu ako niato azate oza mwasa bokuya oza mwasa mampuya olela makambo etali nzoto elela magoda mais na magoda ngona na ozwa yo na magoda nani akozwa yo magali lo mama olingi nzoto olingi magoda c'est normal faut to linga magoda to ba jeune fille biso toza ba jeune fille faut to linga nzoto moi ça linga nzoto nana César Bol faut to beta na magoda siko yo mama mukolo mobala ana ndako to vanda kana ba polo ba ya mado yo leka batuka na ba ya mado magala vandi na kiti olati liputa ya mado talaka mwasi mwa mukolo so pesa posa te oso pesa petit te yaya moko sali vie obimi l'échec obimi vraiment l'échec omoni mwasi bayeba ke lokwa Manuela na boyani na mwana makasu na bimiseli bino mobali oya nziminga na ba injure na mafinga na ba caleçon ozui pena na parquet papa César omoni mwasa kitoko bayeba ke ndenge wana mobali moko ye ex moko ya pupuli yo mais obimisi mama na Jo obimisi Jo azo craquer yo Jo azo lela yo na bolino yango nde babenga mwasi na lakisaka capacité ki bo mwasi magali lo mama mamu kololo kwa yo banda ala kenda mobala okota to vanda na studio oza le chèque ya génération yaya wana ba senge quelque tala ba ninga no ba la jolie tala ba ninga no ba Nick Maluka wa le chèque ya génération yaya ko se comparer na ba leki YouTube ko sauter wa mukolo wa mama mukolo zole keita zole finana wa lokwa ba repasaka yo zolo tango ba no sala kiboyi ba repasaka yo zolo magali wa mama mukolo yo ko binela Anelka te mbulo babala yo mais mbulo Anelka kanga mobali mbulo Anelka boti anga bota alinga bota 4e mwana na ye mais yo mbulo yo wapi mobali otieli biso nzembo mbulo oyo babala yo mbulo oyo babala mais mbula oyo magali biso pe to yembeli yo mbulo wapi mobali mbulo oyo pe ba fiancé yo po Anelka si ba fiancé ki ye mbula oyo yo pe fo bala magali mbulo wapi libala na o yo wapi libala yo non yo kutuna no tie pati ya kozwa mobali mais yo zotinda mutu avanda na mobali azwaka magoda chaque jour bani ataka ye o mobala Anelka mukongwe salaka yo vandaka na ale mabundi makate kufa mabindi salaka lisute ba mataka ekima mobali no mataka kufa ovandi na mobali plus de 10 ans okoki okangela mobali zenité mobali no ale makata na ye makata ya le bambuma wana ba mataka nyonso kufa na makata mobali na yo siko yo zingo parler biso bana mike Anelka mutazu mobali na ye azobotela Jo na ye yo lingo tiela biso nzembo mbulo yo babala yo
Mbulo babala yo siko anal biso pe to yembelio biso pe bana mike to yembelio mbulo yo zwa mobali mbulo yo zwa mobali yamaga mbulo pe to ana posa to yoka ozwi mobali mwasa kitoko abinisaka mobali yoko ozwa mobala ko zo to magali kande ngozane so lekana ofanda aka na YouTube bata YouTube na kati na continue na bata Facebook bata YouTube na kati YouTube tala mama mwa mukolo koma no kizengi internet elekisa ko temps yo na biswe yo muto elekisa temps parce que nga naza na copain soki na yoki mampuya na robenga César na ana posa to niatana viens ici il faut venir j'ai besoin j'ai trop de mampuya na kati César na ana poso lala nga naza na mobali na ko benge air nyonso azui jeep a démarrer yo Hollande soki moya ye ezate pona boulot nga na kozwa Thalys 3 heures d'ita na France na keba niatanga magoda na ana adresse à sire nyonso to salaka barando to salaka ezalaka na moment moko boye pofo osepelisa nzoto basala po ye ninga na nzoto basala po baniata siko biso soki toke tofini tolalani na mibali so na yoki mampuya na ke balali nga pa César to dobani na César siko yo zanga muta okata yo na biso muta tondi mampuya eza yo magali mama otika règle na défaut magali yo réglate comment yo ko sala rando na bana basi ba régla magali nga na ko bamba ko règle na nga chaque mois yaka to bamba na règle moi na muki a réglaka magali yo soit disant moi na muki yo réglete ya mukolo réglate magali soki tembe la kisa biso pena règle zo utana libolo no zo régler magali lo mama yako la kisa biso règle biso to régler raté défi ya mwana nel kamemi zemi anel kaza mwana muki amemi zemi yo pe mema mbulo oyo mema zemi mbula oyo magali yaka na mobali na internet to yoka peke efoku po biso bato internet to bomba mibali te efoku bimisa mobali te na baya madwana ka ndengo lataka ya na baya madwana ka lataka na basuke ngotala mbunzu magali mwasa tonda ba défaut partout tala mutu na yo zaka na handicap mutu etenga mata mutu na yo zala kwa ba mitu bana ya ba mongoli wana bana bizengi kizengi raté magali mutu na yo zaka déformé zolo na yo eza na défaut maboko na yo eza na défaut makolo na yo eza na défaut omoni ndenge mutu azaka na espace ya mabele libuna awa yo zanga espace ozanga espace magali oza pena mutu moko boye oza lokwa déchet de l'humanité mutu moko boye nzamba salaka erreur nzamba salaka erreur a ko créer yo na mokili moi ça tonda ba défaut magali nzoto tonda partout tala maboko misuni omoni maboko a star magali cha maboko boye omona nde mafuta moko ezo ningana ezo bina ya malotala moi si tala loboko tala mafuta magali makolo tala mokwa mutu obela malade ya nzoko tala makolo tala mipende magali partout nyonso munene libumu munene mabele munene sima munene makolo minene ba genou ebota misuni magali lo mama ozala vraie charité te ozala vraie charité magali moi so ba kosa ozala vraie charité yaya sexe etika on a défaut okolisa bano wa mukolo maman va 56 ans wa mukolo donc oya ko mikosa te oyo man mela to age moko na yo yaya tale longese kei elonga ba makoko ta elonga ba mongole elonga ba bizengi tele tubis oya lokola ballon vimba olingo lokola ballon lingo toboka lingo exposé ta vimba mokongo lokola vie josa mto bina vina koba nzemba vie josa vimba mokongo amaga vimba alinga panzana ka bwena ba mama kongo ta batu mo buta mikongolo ta mukongolo kwa basa ba meta ta wala kwa jidoka tala mukongo nde foku e magali lo mama otala rapela yo peno ko finga mutu yo ozalaka mukuse te magali oza mukuse te mais oza joli bébé oza emoro c'est handicapé yo fo liaka health caring o liaka social ba handicapé ya bato mukuse ya ba emoro na yo faut ba chomba placer na immeuble o ezaka il faut ko zwa ka ascenseur parce que escalier pour m'escalier ma kolele ka mukuse pour na m'escalier oza tellement mukuse il faut m'attaquer escalator mukuse leki moi ça tika kitoko na défaut otika kitoko na défaut batangi basi batangi magali ka ndenga manuela na lati boye to lobi to sala sondage
Yaya, tout ça, attends, moi, sondage. Je vais dire kitoko yo. Kitoko, il faut à la internationale. Na kozwa arabe à linginga. Na kozwa mundele à linginga. Na kozwa magali. Yo nanga toko taka plage. Obi moi si kitoko. Ba fille obenga boa ba si kitoko. Ba fille internet. Toko taka na plage. Bazwa biso image na plage. Na mindele. Pour oye banane azana taille bien. Taille internationale. Taille wana lateli batu ya mado. En tout cas, moi, ça l'a kitoko, ko lata nengo lata na ba life. Et cause à la moi vite faut la robe. Mais yo tongo midi ya mado. Tongo midi lo ngana ba polo. Ngapela la télé polo, mais senti différence yana. Vous senti différence à ba polo hein. Il y a des polos et des polos. Yo siko lata ba polo na ndenga ba maman mi bimba, na ndenga ba maman mi kolo. Là, tu as polo, on a jeune fille, tu as polo, on sentit que mon temps là, tu as polo, et je peux savoir lengi. Elenga polo, yaya, ma coco magali. Moi, si mon temps là, sac à ma belle vandicab, on peut se lengiter, maman. Wana makambu na nzoto on peut se lengiter, yo. On a mon cousse, toi joli bébé handicapé. Oza handicapé. Oza kizengi. Wana forme bana bezengi, kizengi raté. Omoni yo zomona ba forme yo. Donc maman abina ngaka binisho na mokili. Maman abina bando kangama, akangama kolo ba fina na katikati ya makolo. Tala, mutu e finana. Batu mutu ezala rabeta. Moi si faut mutu ezala boye. Parce que yo mutu ne komata ba finango. Loko grand carré maté la mutu e finana. Oza na double étage. Magali forme mutu ne na double. Mo ndenge chapeau eza. Yo za na double étage. Mutu e matangomba. Mbunzo ezawa, mutu e mati awa. Wana double étage. Magali lo mama. Yaya mukolo. Mbulo yo. Lakisa mobali. Mbulo yo. Magali to wana posa pe yo pe mbulo yo. Tomo na mobali na yo. Yo ko tinda rabatuke. Anel kaza de na mobali na ye. Mariage ezala organisation. Bango ba so organizaki. Ba beta magoda. Magoda. Pa. Surtout ba jeune fille. Moi si le roi Anelka. Jeune fille le roi Anelka bongo. Azo mona na nzoto ezana melenge. Zo pesa moto. Mobali azo koka na nzoto Anelka te. Il faut niata Anelka. Anelka ki ochelo ka loboko Anelka ki ochelo ka loboko. Po so ochelo ka loboko te. Na mwana le roi mobali na oboti so lisusu. Parce que moi ça zemi mobimba wa kitoko. Moi ça zemi zo pesa lengi. Moi ça zemi zaka agulo kwa na zemi Anelka. Wana ya conseil kende ko tia. Po na mwana mobali no so oboti sutura ko landiso atati bana. Parce que c'est lengi. Mobile soit so boti sa mwasi. Pour oser lengi. On peut ça pour ça. Au moins ils aiment Anelka omema. Anelka Ariana na biso ya Congo. Amemeli biso style Ariana na Congo. Pour kala na Congo to bano bango bandoki ba olia zemi. Banda to moni bandoki ya monde entier ba li Ariana te. Anelka apesi bino somo ya zemi libanda kabo. Anelka ka libanda boyaya. Boni yo jalousie na leki ya mwana muninga. Boni yo jalousie na zemi ya muninga. Muninga zo bota na ye. Rihanna na biso Congo. Anelka ma copine. Oza ko pese lengi. Obina ko sote. Soki ka to sala ki 6 mois na papa César. Ngape na ngana zwa zemi. Soki ka to sala ki 6 mois na papa César. Ngana ozwa zemi. Parce que soki na omona ka ndenge ozo kenda Anelka. Opesi ngana posa o mimazemi. Opesi ngata ka mwasi apesi muninga lengi o mimazemi. Na ki posa o baksata 6e mwana. Anelka, félicitations ma copine, Zemi Kitoko, Magali, Mukoni Yolia Mabele. Maman Mukolo wana Chantal Libola. Chantal Libola. Bosala fiancée même moment na Anelka. Yo a Chantal Libola. Bosala fiancée même moment na Anelka. Chantal tellement qui Mukolo ménopause c'est Kangio. Chantal ozo sous Zemi tendeni. Otikala kana mwana na kizengi Grévis. Grévis que no ozongi sa passeport diplomate. Yo Grévis, que nous avons sa passeport diplomate à Congo. Na otetela ke mafumbo otetela. Zwa Grévis bozonga lisu na toilette. Bo que nous avons sa passeport diplomate. Parce que RDC fait à la libérer. Chantali. Yo na muninga Grévis a mema o mabota. Bando bota ka ki simbi wana simbi liki wana tala mutu. Mwana zelongi mabe, vilain type, mwana za mabe. Chantal bota monstre, mwana na comme Grévis monstre. Tala mutu munene. Yazala lo kwa idingo moni so idingo a na terrain ya Grévis atambo la kwa idingo bidi mwana kizengi mwana baba na préféré 10 000 fois mwana na Rosalie mwana lokola Rosalie au confirmer azala mayele oui mwana age Rosalie une fois yeba ko sala ba phrase maman je vais pas. Maman, donne-moi ça, s'il vous plaît, maman. Pourquoi tu fais ça, maman? Arrête de parler comme ça, maman. Arrête de parler lingala. Maman, il faut parler néerlandais parce que je ne comprends rien. Et ça, âge Rosalie, il faut discuter. C'est la âge.
Ce qui osa il est trop analphabète. Moi nanga Rosaline azoloba selon âge naie mais asa très intelligente comme maman na ye ta mère asa très intelligent na âge à Grévis azaka na âge à pipi kaka po maman obota kizengi moi si ya kizengi e pesa ye mwana ya kizengi e akoma bolole asala makambo ba kizengi bololo boyoma Grévis ya kizengi e pesa ye Chantal ya illettré bakoma bazoba basala makambo ba illettré bonyomo creye bonyomo bon Grévis ya illettré pesa ye mama ya illettré basala makambo ya bajoba bolono hein Grévis illettré mwana baba obota mwana baba Chantal obota mwana pika malade ndeke omoni yo Chantal okolo bakate bolo belaka masola bana te bo parlera bana te Grévis apika crise omoni malade ndeke za la sorcellerie mwana koli na poto aba Grévis apika crise mwana na yo Grévis apika crise omoni ba crise o Grévis apika ka crise hein Chantal Grévis asala ka voyage moko ba bengango o pepe kala kufela Grévis sera piqué crise c'est qu'à sali voyage à aucun de RDC moi nana koya malade ndekete asala ka voyage yo so mona mutako malade ndeka sali 3 jours azola mukate so ibe Grévis akoyi bon faut pas que la mousse hein Grévis soit appliqué ka crise boye quoi il faut botika e botia na chambre moko boye akola muka après 3 jours asali voyage à Pepe Calais mukolo ezali bako renouveler kindoki ya Grévis na sa pongi ba renouveler fois ça la 4 jours yo roya ko la musa Grévis 3 jours obomi mwana zalaka mwa mayele illettré il faut yeba bano abandoki so rapide crise malade ndeka na belaka ko la musa kaena no rapidité zwaka kanzeta fufu tia na munoko alala nango banda 3 jours akosala voyage na ya akozonga Grévis nchor mwana koli na poto mwana zokende crèche mais mwana za kizengi azobimisa ba phrase te yo siko ngo comparer na Rosaline Chantal yo sala rando na Rosaline mama Rosaline makolo kitoko lokola nga yo sala rando na Rosaline ala iso kaoti Rosaline bébé wana mwana moko te o na bota na ndaku na yo aleki Rosaline na ndaku na yo obokola ka Sergine nani ayebite ke trésor atobola Sergine lisola trésor na Sergine tutu ayebi trésor abano siba Sergine trésor abicho abano sibelo Sergine trésor abicho na ornela no fina ornela mabele nana yebite Chantal nana yebite o mama il est trop ça na bana te ovanda kana ndoki na yo Sergine yako oyebisanga peke yako laksa mwana no fungola libola mwana no laksa na caméra ngama nela kitoko na yako zwa Rosaline na pandie makolo boye botala Rosaline azalaka na chote na libolo ngana sala ngo avanga na sala défi opesinga mama illettré zwa mobali na o trésor yako fungola biso lifuni ya trésor to mona nde batobola lifuni ya mobali no trésor soko silisi ko fungola lifuni ya trésor na caméra ozwi lisusu libolo ya Sergine panzela biso libolo ni ya bucha ya Sergine totala combien de centimètres au trésor abicho afungola lifuni ya Sergine afungola pena libolo ya Sergine après nga na zi Rosaline na yako fungole makolo na caméra meto bandana na lifuni ya trésor ndenge bazeye bimakaye mobali no azala na musomba tellement basibaka na violence yesiko akangi lisoko makasi omoni trésor tant basibela ka trésor na lifuni hein bastant ba sibe na violence il fallait lembisa nzoto siko trésor akangaka masoko makasi tant bazo kotisa etolomo mobali na bimisa tala muchopo mo musomba babengango abimisa musomba mobali na tambola na musomba ezaka abwe na kati ya lifuni musomba oyo kata soni na kati internet parmi ba finyo sur internet mobali ya muto azala kaka lifuni toboka eza mobali na yo lifuni ba déverja na kati ya internet awa fille illettré eza kaka yo Chantal muto zalaka illettré na kati ya internet awa eza na fille abota kizengi abota mwana baba oyo asalaka voyage à Pepe Calais eza kaka yo Grévis. Donc yo moko mutu soit disant star internet ozana ba problème sérieux na katia foyer na yo mwana na oyo ya liboso soki comme nani ta fille comme nani oh azaka mabele kweya obota mwana 26 ans mabele kweya tina mutolu ornela mabele kweya ornela za Scott Girls
Donc les selfies oyo aza na kati internet aboti mwana mukolo ya ba 25 ans mwana azalaka na diplôme te mwana asalaka na ndako ya bandumba kaka yo Chantal ba qualité nyonso ya mabe o mutu akozala nango ezaka yo nakoma obeliso liboma nakoti na nzoto ya trésor nabimi na nzoto ya trésor omoni nakomi so shege nga siko nazala so nakomisi bino shege nga nazongi na nga normal nayeka na petise bino baplan alenga nazongi na nga na conseil na kimi nasepela ndenge okomaki shege Manuela nabimi na nzoto ya trésor nakoti na poso talaka mutu omoni Chantal ozalaka na makambo bandoki o nabimi na nzoto ya trésor nakoti na poso ya Grévis ya aboya balinga yaya obi na lela ki ndenge bondo sala bongwa okoma inanyo wana siko yo zalaka ndoki yo ka ndenge zo sieta Chantal azoloba kindoki na kati ya kamera na longwe na nzoto ya trésor ya na zo sieta na nzoto ya Grévis siko deuxième fois so yelingana siko zo sieta na nzoto ya Grévis katu kwa mbadi mama kindoki neza léger zo banga nini mama ozobanga nini alobika vérité mwana naona otetela mutu basimba rando mwana naona otetela mutu basimba ba passeport diplomatique ya butu ya internet batata rando bazami bale tata rando moko komone Grévis tata rando musu komone otetela ke mafumbe bango mutu bazoloka rando bango mutu bazoloka RDC potito petara ba câble boizara Grévis mutu amvutara biso siko po mona ke yo ko confirmer na belisio liboma mutu o azana kindoki te akoyi koloba makambo yo lobite Chantal na bandela lisusu obandai ko sala bona so sieta yo Manuela na bimi na poso ya trésor na koti na poso ya Grévis ya aboya balinga ya libolo tata siba ya na belisio liboma o la reine o Mamela kitoko o la reine o Mamela kitoko donc nga na bimisaka na bikola rabato o disciplinaire ya rando nga maloba na nga soka na beti na belisio liboma Chantal ozora panique na panika kiyo omoni jo nga na kotaka life na koti pona lakisao na lakisoka ke mipende na ngap makolo na nga na sandal na yaka ka po beta dekate na kimisio ka deka vertige omoni lokola okomi alors okomite ngaye au comité maman moi ça tika kitoko na défaut Chantal vilaine femme les femmes les plus moches d'internet maman caméléon ozalaka na couleur ni femme atonda complexe yo mutu moko za na couleur combien ozala chocolat mabe ozala pembe mabe ozalaka na couleur nini yo na nganga na zara pembe mutu to ayebi identité bandoki ba changeaka ba couleur Chantal caméléon moko oza pembe moko za mwindu ndoki bato misala mabe olaka na ba poso nyoka olongola ka changera ba couleur moi ça tonda ba filtre wana eza ba filtre te wana eza ndenge okene ko lokela soko lokaki na Asie okomi na couleur ya bato Asie soko lokaki na Japon comme na elongi ba japonais donc ozo changera ba bilongi o changera ba poso ba couleur yango choko na couleur nango changera na mukolo moko comment mutu apakola ka choko lokola ngako koma na mukolo moko komi mwindu okomi la couleur à la doseuse soi-disant moi ça pembe soi-disant maman poussière soi-disant moi ça pembe comment yozo yinda na mukolo moko après ce qui na tongo bini mwindu na poko bini pembe na oyeba te j'ai à caméléon expliquer dans le public pour batu ba yeba ba ke ne resomba ka poussière to batu ba somba biloko arite bandeko bolandaka biso bino mutu bolingaka biso mbasomba botala na mutu otekela bino poussière aza caméléon bolingi bokoma na baje ba caméléon moko komi pembe moko komi mwindu moko komi orange donc ayoko bebisa bino la bino masque de VS comment boko somba biloko mutu atela mabe bongo ayebi ko tela te maboko mabe elongi mabe makolo mabe tala makolo ndenge komi okomi lokwa mutu alati chaussette okomi lokwa mutu nde ba musulman batiaka rena batiaka makasa wana ekomisaka bato vert okomi lokwa ba musulman makasa moko batiaka bato ina soki ina komo na henan na ebite so henan na français ani okomi na lokwa mutu mwa tie batie ba makasa moko ba couleur donc ba décorer makolo comment mutu opakola tioko makolo mabe makolo mwindu poso ngando Chantal wana poso ngando ngam na finga ko poso ngando c'est moi
C'est moi qui a dit ça. Ozana poso ngando. Sikoyo na ki poso ngando na yo. Okoma jaloux na mutu nyonso, okoma ofinga Riti Bote asala uni. Yaka nde rando nanga. Riti oteka produit na ye, o ezomona na miso ya batu seri ndundu. Savon mukubi. Mai wana nde liquide wana nde suka na makambo eko esa poso. Nde nazabo mikolero ya moyena atika la poso comme longwanga déjà. Donc moyena atika la subo ezate fona bomba po poso eko yanga na ya lisu métis. Dans la mode à poso, nous avons géré moi poso na minute, mais dans 2 à 3 jours, poso zo ko yanga nous allons obliger na yara ba life na lati bilamba milai pour poso ko ya bien étouffement moto wana ko sanga poso. Pour na tela chou bien. Yo, moi ça tika classe na défaut. Moi ça tika libala na défaut. Chantal matrice est Pola, matrice est Zika. Muchopo ngai. Muchopo ngai. Bozana kote na kuna. Muchopo ngai. Nuko bota mama. Magali lo mama kende ko yebisa na ndeko no abote la trésor li funye toboka abote le mwana. Après oye to solo li. Na ye magasin biso a défier la raté. Magasin na yaka jour wana. Mwana makaso avanda na 20 mai. Mwana makaso. Garçon ateka mai na bibembe na makaso. Alobi au supermarché au Manuela ye. Les supermarchés mo batekaka biloko ka ba 1 euro, 2 euros, 3 euros. Lelo na to laksa bino ba prix ya biloko na magasin. Toi poussette, toi ni wana. Na to laksa bino na kati ya magasin oyo. Ba biloko ne batekaka ba biloko ya ba 4 euros, 5 euros biloko ko lia ya bana. Yo mbuta makasu. Mwana makasu, mobalo ateka makasu na 20 mai. Yo yaka na noa. Na balisela bino caméra total la biloko total ba prix ya ba Kellogg's ya bana ya ba chocolat ya bana biloko to melanga na kati ndak ba yogurt ya bana mwana 20 mai yo o Manuela kitoko ya supermarché mindele tondi na mindele supermarché eza partout na Hollande yo ya ko sala life ke supermarché na bateka ka biloko 1 euro bateka ka biloko 2 euros zela na yaka comme supermarché à 20 mai. Un supermarché à 20 mai. Bateka biloko bongo na 20 mai. Au moins na biloko e bane ba 3,19 €. Et loko ça dépend ndenge muto kozwa. O magasin mundele ateka ka nyonso selon prix o yo lingeli. O nyonso kozwa. O nyonso kozwa. Ba prix eza o yo lingeli na kati ya magasin. Comme zwa garçon moko avanda na 20 mai ndoki moko boye okozwa ba salade ya pamba mo eloko moko mukie salade eza 3,99 €. Tala salade wana koza prix o salade wana kolia ekende 4 €. Ba biloko kolia e bemba mama no nyama eloko ni na daki nango bezo onga nga mwana poto nga mwana 20 mai botala kota ba fromage ba 2,51 €. Ba 2 €. Botala ba prix 2,59 €. Et bemba maman tala fromage wana mukie tala fromage ya mukie yo na yeli yote na koyela fromage wana saki wana mukie ko ozala 3 €. Saki wana mukie na kati ya poto apo muta tondisa tala eloko wana bana nanga baliaka fromage na ndako nanga o bana baliaka eza 2 €. 1,99 €. 2 €. Siko tondisa car na ba 1 € na ba 2 €. Mobala kizengi tala fromage 5 €. Fromage oyo ekozala 5 €. Ekozala 5 €. Nga défier la raté musendi nyama soki pa na bino na 20 mai kota lupangu na bino bandoko teka ba fromage 1 €. Bozana ba supermarché ba 1 €. Awa na Hollande eza supermarché munene soko lingi eloko ta ba fromage yango ba 5,89 €. Tala 6 €. Tala fromage à 6 €. Et bembeno nyama mbala mutinza yako zwa biloko yanga na zwa biloko oya o biloko ke ozwela bana botala sikoneti eloko moko ya eloko eza 2 €. Moko ya eloko ka ya mukie ozomono eza 2 €. Siko nga nazwaki yango dete menation yango presque nyonso
Ote, si tu es marchand na keita la bapane kuka, biloko bana baliaka, eza 3 euros. Nazu mon côté mais nazu yango ebele. Sikoyo, yo ya kolobaka mobali mwa kizengi tala. Tala bana nanga balinga mapo. Mapo nazu ki yango mon côté 2,30 euros. Eza ka 2 mapa, 2 mapo. 2,30 euros. Siko pona kozwa yango ebele tondisa bakar na biloko ba 2 euros, ba 3 euros, 4 euros kizengi ya mobali. Maman na sala ki bacha na yo ko bakisa sous deuxième tour parce que bana balia ka trop. Ils ont fait pas. Donc on est là. Ja, door Rodoos. Deze? Hetzelfde, ja, maar ook, ja. Nou wat? En die Rodoos? Ba Rodoos. Nee, die rode. Die rode. Ja. Dat is op. En deze? Die zingen een on a là pour moment jamais pour ça la bachot comme ça. En die pannenkoeken zijn terug. Die ronde, daaronder. Die vet vast staat. Boven de hamburger. Daarnaast, boven de hamburger, ja. Oh deze? Ja. Oh, il a 2 euros. Je crois que presque nyonso. Mon bal est irresponsable. On a magasin, on a biloko de plus cher. Quand on a un makambo, il faut que le makambo nous vérifier. Et l'autre est là que nous avons contrôlé. Moi, je pense que le makambo, ça nous donne la facilité de dans le magasin de mentir. Oui. Je n'ai pas eu aucun côté dans le magasin pour la vie. Ça, la table cher. Ça, la cher. La fondation m'a banni. En hier nog oortjes halen, man. Ah, we gaan Die grote pannenkoeken? papa na kuka mnene wana eza suka te po bozwa yango te tango oya koloba likambo ezanga information o te eloko de plus cher na magasin eza 1 euro mo ndenge de lokute ko na mai oh la reine oh mamela kitoko ah défaut tikala na défaut toke kota ba chocolat bana yango na France na bino awa talaka chocolat bana Nutella eza combien 5 euros. Chocolat eza 5 euros tala. 5 euros 29 centimes. Au magasin wana eza kana biloko à moins cher. Kana biloko à moins cher. Soko lingi ya moins cher. Yango pezali. Yango peza. Ya mukie nango. Yango yo. Ya mukie. Soko lingo zo ya munene, ozu ya munene. Idiot. Ona magasin wana. Na magasin wana. Eza kana nini? Ezaka na nini eloko bana nanga baliaka ezalaka mwamba te eza 3 euros na mulangi oyo 3 euros mulangi oyo 3 euros mulangi oyo 3 euros idiot. Okay, it's good. Bato batika kolia na défaut siko yo na ndako na bino ba Kellogg's yango tozwaki na bana yango kala Kellogg's 4 euros o bana nanga baliaka tala zwelanga oyo yango tozwi na bana Kellogg's wana bana balinga 3,19 euros. So ina ndako na bino mwana no na kini kuna na Kishasa mwana na yebi ata guya kolia ata Kellogg's a 3 euros mwana no na kini yo garçon oyo ya Kishasa oyo yo mwana na yo ana place au vanda mama no abokulaka mwana na o mwana na lia ata Kellogg's bana nga ba olia mwana na yebi ata chocolat lenga kolia chocolat ba Kellogg's yango yo ça dépend ya guya mwana na mwana ndenga lingi ba Kellogg's yango moins cher te kizengi mwa mobali kizengi ya mobali ve kozi baguna bino nyonso o mususu bana balingaka yango trésor tozwaka ba Kellogg's esili na ko baksa ba trésor mama na bino na 20 me kuna place à vandi yo mwana makaso mama na place à vandi na 20 me azata na mbongo ko somba te loko mama na place à vandi na 20 me kizengi ya mobali mama na zobokola mwana aliaka Thomson moko ndako mobimba libota mobimba koyaka kosola masola bana te
sola bana te po mwana nona bana nanga différence yana bana nanga ba melaka miliki boyo kotala siko miliki on azwa ki lekerlang miliki moi ba miliki on azwa ki 24 paquet ya miliki moko eza 1,35 miliki moko yango nazwelaka bana nanga carton nazwi yango ebele 1,35 osala yango calcul soko ozwi yango 10 esali combien soko ozwi yango 20 esali combien siko mwana no na Kishasa wana mwana azalo kwa mwana lichombe yo fingelinga bana yo mbuta likaso yo mwana makaso mwana no azala na Kishasa melaka ta miliki ya boto amelaka ta Kellogg's to yogurt mwana no na Kishasa ayebi komela yogurt soki toke mwana no amelaka oyo mwana no amelaka ta ba yogurt mwana no na Kishasa yo garçon a Kishasa oyo mwana no ana place avandaka mwana ana elonga miyibi mwana okola na santé médiocre mwana no amelaka ta oyo ba chocolat o mwana no amelaka ngo nazwelaka bana nanga koyaka ko comparer bana te yo garçon ali chombe o garçon mo azanga tina azanga mutuna makolo yamba suka o magasin wana manila kotaka bateka biloko moins cher bateka biloko moins cher neti mwana no zolobela bano bavandaka na poto ke bana bavanda na poto bafuta mbongo na bango bakisa babiloko mikemiki ezangi bana nanga mwana no na ndako kuna yebisa mama na bino omoni mama no makolo ezopola ye mama no azobimisa makolo ezopola bankusu yo John yo mama na bino makolo ezobimisa bankusu makolo mama no epoli kuna na veme kende kotraite na makolo mama na yo parce que mama na wana mbongo te bana no baolala soki 10 personnes na matela moko bovandi mama na wazo kala bo omoni yo fingisa la famille na yo ya bana na ngate na bana na ngana yaka mabe mama na place avanda na veme avanda na lupango wa famille yaya na odani yaya na obibota bota ba sentaka yaya na otongo mi dipokwa azobota bana 8 na lupango wa famille dani na bio abota bana 8 bobo lia ta bilonga malonga ozanga ba pauvre mo na Kishasa keba yo traité makolo mama na yo mama na omoni mama no ka mbongo lia traitement na nga yo mama no ndenga lia mbongo traitement na nga tufa ora traité mama na lia mbongo na nga efuta traitement makolo mama na yo mama no makolo ezopole na veme abimisa bankusu mbongo ka mama no alia ya nga ya traitement makola mama no epola ndenga kendaka kine mbongo na nga o ekota na traitement mama na o Julie mama no azalaka mongando yo John mama no azalaka mongando na veme mama no azalaka ndumba na veme mwasi ya mutu nyonso na veme yaya na o Dani omoni ya no Dani mongando ya no Dani mongando pena mwasi ya mutu nyonso Laetitia na bino mwasi ya bakwiti mwana na o winner bakanga ndoki omoni mwana no winner mama bota mwana na yo moko abokela bino mwana po mwana na o John ana misala mabe mwana na o winner ana misala mabe ndoki zwa di fesre na limonade muto aboti mwana misala mabe yo mwana yebe ate lenga miliki na famille na bino bwana mutu baliaka ata miliki yo ata miliki ya bano ndeto zwa ba miliki ba yogurt ya bana na famille na bino bwana bano babotama na famille na bino bamela baliaka ba yogurt bakotaka magasin supermarché mama na yebi ate longa supermarché tata na yebi ate lenga supermarché yo ma Julie yo makolo epola mama na mama na makolo epola ye makolo mama no epola imbécile ya mwana nyama yo Julie mwana no bota mumeli biamba tindela batu na poto yo John yo milimo ba sapero yo kima na poto zo faire souffrir ba sapero ebele ba souffrir na Congo pondenge yo kima milimo wana lingo lato na nzoto na yo zela kende na ko traiter mama na yo po mama no makolo ebimisa bankusu John mama no makolo kusu makolo pola mwana na ondoki John mwana ondoki ta mwana munoko fungama lo wali funi ta winner munoko lo wali funi winner shege ta munoko winner efungama bongo mama no lokole pola mama ndoki mama na sisi batu nyonso na famille na kolia yo John mama na o Julie asilisi bandeko nyonso na libota na kolia mama na misala mabe yo John
Mama moko ndoki yo Julie aussi si bandeko nyonso na famille kolia mama ndumba mobali tata na bino John abengana kayo tata na bengana kayo yo selanga kishege na banotala bino na internet na notalo na opeze yo ama wezate mama no makolezo pola ebimisa bankusu mbongo na ngande mama bino alia ya traitement e polisa mama no makole pola ma Julie ebembe na o siko zali zo wana pe ma Julie makole pola o lisusu Anel Ballon d'Or eke bongo eke ne vraiment bongo mama na ya ndoki nga tata na ngana mama na nga yo fingo yo kisoni te ngana ke yoka bandeko no soni to mama no soni ama mba soni ya te o fingi nga mamba na ko finga yo mama na okandeka ndenga kenaka kine Julie mo ndengo liambongo na nga mo kande mwana na fingi tata na nga afingi mama na nga yo mama na bino nga mama na nga liambongo no te mais yo mama na bino aliambongo na nga makola mama no epola ebimisa bankusu na tala ki natika ki famille na bino ba pekiso comme mutu apekisi te nga pe na mutu na ko yoka te na famille na bino aux étrangers ma Julie makole panza no pene kufa o bien na mbongo na nga comme liaka mama bina liaka mbongo na nga makole kufa yo veko ne diskuno na ko finga na mama boche potanga finga ki tata na nga na mama na nga ayoka ki mutu soni te na bana na nga na ko finga mama na ye na fingi pena o mwe mama no ako finga ma po abota mwana soni mwana ate na famille na bino o mwana ate na famille na bino yo beta masolo kasi papa ba sokoto John alobaki ke papa na bino sokoto bambongo yaka kotikela mama bango na 20 mama abino muta polisi papa na bino Bob 6 sokoto mbongo papa na bino Bob 6 ya kisi aya kotikela mama na bango na 20 eza mbongo ya tata na bino Bob yango muta polisi mama John makolo John yango azaka na kanda Bob 6 makola mama John epola pona tata na bino Bob 6 na bazebe toto tata na bino na mbongo ya kisi asilisi ba nyonso ya 20 na kolala alala pena mama comme okalima kite obungeli nga na obungelo ya na bino mwasi boloba na rate po ani Dani po Dani alala na mutu nyonso ya no aboti bana 8 na batata bana 8 tata yana o Dani aboti bana 8 na batata 8 batata bawanga na razemi ya yana yo mama na obolole ya mama ndenge ni mwasa mukolo lokwa Julie lokola Dani azwaka bazemi na quartier batata bawanga na razemi ya yaya John na liboso komone Dani bibota mutu apekisanga te Manuela tika mutu apekisanga te lizeze mwa mutu garçon makolo etengama makolo solo makolo epola yana oba botisaka ye na mutu nyonso babotisa yana yo na lupango wa famille yana ndumba na tia bafoto aba yana Dani molaso mongando yana o mususu wana komone Pamela okende asalaka kiboyi yana asalaka kiboyi yana yo Pamela asalaka kiboyi yama mosala awa bafamille kofingama ya quelque place yana Dani akofingama yana Dani talaka commerce bandeko no basala muteki mbisi Dani akalinga mbisi na bacoin na 20 ale yo leko John de Léopard John de Saper mais yana muteki mbisi muteki mai mama na wazo senga nga $250 pour ça la commerce oteka mai na jiboso akino teka na stade 20 mama na yo onga John de Léopard waka sonite mama na linga azo senga mbongo asenga nga 250 pour ça la commerce mai mama Julie garçon pauvre yo eleko zata na souci ya famille na o mama na zo kufa kala te muteki eloko te azanga eloko akoteka mama zo kwa kotambola te tindela mama no chose runa po mama na zo kwa suko tambola te mama na zo kwa suko tambola te tindela mama no chose runa ako solola nga yo solola nga yo mwanga Manuela bina na banja na tiki soko lapa na ozi ya mutakala nde na fingi no mama no na posa mutakala ebima si na fingi osiko lelo na baki chaque fois na bando matiselo volume
Yo impoli nga pe impoli. Moi c'est impoli, pe c'est mobile impoli. Faut pas ça la qui impolitesse. Moni yo nanga to sala ipena libala ko. Moi c'est impoli, mobile impoli to finga. Yo kasi yo osukisanga na koloba. Yo lekinga na koloba. Muto na ima kamba famille na bino. Maman zo fili sabat, maman mo pauvre zo vanda na lupango wa famille. Moi no bolala na matela, na ndako na bino botanda na matela na se. Ngam na otinda mbongo basomba matela po balala batu nyonso. Yo ya kosolola manela kitoko sola bato bayebi yo te. Sola bato bayebi yo te. Sola vraiment bato bayebi yo te. Kana ba toko bolala na veme. Mire zo buka na lupango place bolala na kati ya ndako na bino mire ko ba filmer. Yesa mama abina filmer na veme. Filmer ndako na bino na veme. Garçon nzala. Garçon nzala e poto na 18h okima na okima obebisela ba saper nyonso marché na Congo. Moi ba memasu ba saper ya te garçon mo akima poto. Akima ayo luka bi asungola baninga na empaka. Lelo bebisela baninga marché. Ayo loboka singa Manuela nde na vandi boy. Ti ko finga mobali te libola mama na o Julie makole pola. Yo libola mama na o John libola mama na o. Okase na fingo te na notala bino na notala famille na notala bolama dite. Relation la soignante. Mais yo kinga son tenga na yoko son. Nana yoko son. Yo kinga son tenga na yoko son. Mama abino makole pola. Abino makole pola. Yo. Garçon mo boyamle kana garçon mo impoli yo ngeli ya osaloka manela no taloka na loyenge na no talo na liso songe na otala nami na banotala na tala mikolo na famille na bino na opekisa o arrêter mais yo kinga sonte yo beta lisola famille na bino beta na lisola mama bino soki tembela sa mama bino soka kotambola na Rosalie na tambola bien koleka mama na o Rosalie na tambola bien koleka mama na Rosalie na tambola koleka mama no makolo ebimisa mai ebimisa solo sorcellerie sorcière asilisi bandeko nyonso na kolia Julie Ndoki kene kolakisa place tata na vanda wa yo tata na vanda wa yo John tata na vanda wa tata mini nyonso esili na monoko tata Ndoki tata na mutani sala mabe tata Ndoki tata na akima mama no poani ebeta lisolo poani tata abino akima mama bino po mama bino misala mabele kite papa bino comprendre que mama bino mutazalaka na kodia tata na bino ayo comprendre que mama na bino mutazalaka na kodia famille Kindoki mama bino eleki makasi alo yo ya o Manuela tata na yo Manuela mwana na o lesbienne yo sola masola bani mwana no tika na Kishasa Ndoki okay na no sala tu mwana na tanga ko akoma nani ki yo yo tata te asangisi na doa mwasi wana ale yo vandi yo tia mwa danger nalata kelamba bien nalata ka propre mais mama zanga eloko mama zanga ndako mwana lala na toko soki tembe ba filmer pa ne passe balala c'est ça yo na yo vandelo yo na biniselo biloko na zaki na bombela kiote yo fo binisa mutakala poso binisi mutakala te na ba prise nga na bombeli yo na yo otiela yo fo binisa mutakala monde na fingi mama na o so mutakala bimite c'est quoi mbalite soko binisi mutakala na ngate c'est quoi mobali wana mabindite soko zana mabindi fo mutakala bimo monde na fingi mama no na kata ba bilamba po binisa mutakala na moni mutakala bimite na ko finga mama na yo po mutakala bima bongo tanga intimidation bo tsala nango intimidation o Manuela to na mutakala intimidation mongo salenga nga pendani wasiki yo sanga intimidation nga pena bo sef soki peno lingaka mama na yo ndengo lobaki o Manuela finga libola mama na nga yango na yaki soki peno lingaka mama na yo soki peno lingaka mama na yo binisa mutakala yo muto ovando ebisa neli kapekisa mwana pekisa mami makamba pekisa manele eza te
Maman peksa manila ezali kama ba impoli plus impoli. Mobile impoli abongi na moi impoli. Ngana moi ça lusi tuté. Ngana moi ça lusi tuté. Mobile obungeli ngana lobino alléluia amen. Alléluia amen. Ke mobile obungeli ngana obungelo. Mais na otala mobile yango obombela ngani ni. Soko bimisi lelo mutakala na ngato ayuma. Vrai yanke vrai noko. Ndena fini makola mama na yo. Ko bimisa mutakala na ngana. Ko changa penda. Ko tanda. Parce que yo so tandi te ngana yo tanda na 3 ans otozalaki nango. Na 3 ans c'est 3 ans 4 ans tozalaki nango. Na la kisoke ovanda ina mama o arando. Ovanda na mama arando na zwa yo matière. Ngana zwa matière. Mais yo so ko zwa matière te etalio vraiment. Donc ndena findi famille na yo il faut zwa kanda. Na ko fingo pena bien yo faut zwa kanda. Omoni supermarché. Na koti omoni biloko na sombi na supermarché. 1 euro ezalaka te koyaka na masola lokuta te koyaka na masola lokuta te na poto au supermarché ezalaka 1 euro biloko tu bateka na supermarché ezaka kaka 1 euro ezaka 1 euro omoni biloko ya 5 euro 6 euro na kati ya magasin na poto ya mondela facilité motu nyonso okosomba biloko ata 50 centimes ti na monta olingi na action tokendaka okozwa eloko ya 50 centimes na action mais okozwa mpe eloko ya 30 euro na action. Donc, Mundele a facilité selon budget il y a tout est possible et le collègue dans le magasin. Quand on pose ça à babité ma campagne. Tout le monde est na souci au supermarché à mon azon. Na eba qui na azon de la yango. Donc yo paye bisa maman dino. Ola kisa biloko ni mwana no alia kana mais mwana alia ka Thomson ni quoi Thomson na toko la Thomson. Yo comparé na bana na yo fingila na bana yo John yo lakisa mwana na olakisa na elenga mwana moni mkono ya na lakisa na mama na yo na lakisa mwana na yo na chelo na ba ojo ndenge mama na zo senga ngambongo mama zo senga pesa nga 250 na sala commerce à mai garçon pauvre après le qui na Facebook ngai John de Léopard na ke galerie Lafayette mutakota galerie Lafayette asomba soit disant biloko à 3000 mais mama na yo azozanga 250 pour atekaka mai na ba 5 glaces na kati ya stade ya Verme. Mobola garçon pauvre. Mama abino Julie. Andimaka te na bia ko be mwana ko ya poto. So senga Zakari Barabasu ba merci ndenge ba mema na poto ya shege mobo mumeli diamba. Talaka mama na pesa ka kiosque. Otekaka diamba. Bakangisa na Congo pona omelisa ba garçon tu ya Verme diamba. Mututu na Verme o amela diamba. Amelango par John. Mutu asali afeta anniversaire. On a sali 30 ans ya komela diamba. Yo za na âge ni. Obana komela diamba na âge ni sala 30 ans mela diamba. Yo diambe o impoli. O mal élevé mal étiqué. Yo makolo ta makolo salité. Yo ba di prozone wana na ba movati wana. Kasi yo mutu pakola ngoti. La kisabatu makolo no ndenge sala. La kisabatu makolo no ndenge produit sala yo otela raté. Oza makolo ngando ka lo wa Chantal Bola. John yo tela na produit simba koche. Donc na zaboye na eko pesa vangu na mibale mpoli. Nga mobali soko bimi na ngo finga. Na kofinga na bakoko na bino quartier na kofinga mutu nyonso. Sauf au moins na famille na bino mutu azalaka bien za Benita. Ya Benita na Canada. Yeka mutu azalaka bien o mutu na esalaka. Mais le reste de la famille na bino mutu esalaka te. Maman na mutu esalaka te, tata na yo mutu esalaka te Julie. Laetitia na bino ndumba ya baba. Laetitia na bino mongando, Pamela ndumba. Mobala boya ya na Pamela likora ki ndumba. Dani atika mabota na defo. Dani wapi ba tata bana. Wapi ba tata ya bana. Libala mpoli. Ngala lelisa ngana mobali ke. Ngana kana mobali ko sukisa ngate. Po mutu na lambaka yo. John. Yebisa mokili nde na bando beta John na na poso la tsana mokili ba poto na kata o ba pota yoko yebisa batu nde na bando beto John o ya idi ngana sakana kati soko zo chamu na musika yebisa mokili yoko la tsana na bando beta beto na zo zokisa yo yako expliquer na mokili nde na kata o ba pota la kisa yebisa John alongola ka elamba bomona ba pota na repassa e ba faire ngana repassa ka mibali munoko zo tshela o manela ngama manela kitoko yo yako lakisa batu nzoto nonde na sala o ba cicatrice kieba lakisa bande na lobeto John na bando yoko mawa eza na elo mo bat bayeba te John ndenga zakana basala opération motema obelaka motema
bakata opota John aza na problème à cœur John soki navandaka na yo nazalaka le seul moto oke basala opération ya cœur oza na basicatrice oke ya opération ya motema ozala na motema plastique John oza na santé médiocre ti ofingaka César nayebisaka papa César se calme John soki obeti eka likofi moko akweyeli yo kao oza garçon ya ngamba oza na motema batia ya plastique oza na bapota mpe basicatrice nazalaka na filmage ya opération na yo na tielo na mpo soki otie tembe naya kolakisa bato image ya opération na yo ndenge basalaka opération motema maladif John oza maladif omoni santé okomi nango eza bien te mpona cœur okauki basala opération motema John oza maladif yamba wana omelaka ekoya koboma yo nazotala obo na télévision santé okomi nango John na motema wana oza na problème ya motema oya kokufa na bona bomo na mafinga keba ya kolakisa bato nde na bando beto expliquer bato munoko ezotia bamono mobali bato bamono mobali nga nalebisaka naza na baépreuve nde na bando beta yo nde nazolelisa yo ndenge ozolela na ndenge ozosenganga pardon bato bakanisa yo pena eloko ya vene makolo etengama garça salite yo pena koboyanga yo nga siko na bapreuve nga mna boya yo nga na bapreuve nde na betaka yo ozolela ya kom changu nazai nga siko na bapreuve nde na bando beto bandeko nanga bomoni John na otia munoko so na bando loba te mpo nayebaki na babombe na otielo babombe nde na obeto ozolela mama Leti yo nde mama na ngai nakati bino natiki bino nayo betela bino siko épisode ezoya eza siko baépisode ya Satan 10 donc milimo ese koti baépisode ya Satan 10 eya bomona John na serme oh Manuela leader mwasa kitoko boye mobala koboya nga jamais ngam na lelisaka mibali na bolilo nayo tiela bino babombe nde John aolela po nga na fia rando John nazwaka odezo za mobala impoli nayebaka ke un jour osalelanga impolitesse nazalaka bien préparé na yo omoni ntina vande maîtrise nanga kimia nanga mpo nayebaki nazalaki na baibotu mokili emona ndenge bandolelanga Leti mama Leti kotyanga libanda te mama Leti mama koboyanga te mama nasala nini mama olingi nini nasala mama pardon mama pale John nga afukamisa mibali o kindoki nga afukamisa mibali eloko osala na bato bayebi ndeke bato bayebi te soki ekomi moma bapreuve na betaka na bano beta yo ozalaki mpena mpa nango ozalaki mpena na bano osalela kitoko na nga mbata yo omoni na binisa miso na kamera yo soki ekomi moma bapreuve basatan 10 ebima donc na se préparé sina se préparé basatan 10 ebima yo bato bayeba nga na yo mwasa kitoko boye na mpoka te na masque de VS te siko mobali lokola yo mobali moko auta veme mwana bitinda ona bando lebisa na love tongo mi chance nazaki na bapreuve chance naza fi ya rando nazaki na basatan 10 yaya omoni bato bamoni yo neti bamagali bato wana tu bamoni yo danger siko na yo dineti danger na ozalaki eloko mokie o mama rando mama aza mama aotikala mama mwana azaka mwana siko osalaki rando okotaki na bato ya bolingo na motu moko ya très dangereuse c'est moi donc bashu na nga nazoya na Satan 10 naoya na Satan 10 wana nde bombe de retardé bomona John Sambi na serme mama nalingi yo mama basibi yo mama ata basibi yo na olingo kaka mama kobwakanga te mama ozi mobali mama koloba boye te osi mobali mama nakoleka wapi mama oyo ekomi mamela alobaka makambo na bapreuve bo Satan 10 nyonso yo olobi mpo nango oza na preuve te me nga ntango naoya na babome na ebotu bashu bose prépare na komona na koyoka mama balali yo mama boya yo te mama boya mobali wana manga ata balali yo ata basibi yo nga na olingaka mwasi na nga
Moi, si on a ta bakoti au cas, tu as la cible, on a yo maman. Bon s'abonner na page ya Sika. Pour pas ben Satan 10 et bimaka na page ya Sika. Satan 10 et bimaka na page ya Sika. Bon s'abonner. Ce que comme moment na biso to seka. Balianga ndo base asepela. Babimisa bakaleso lokuta to sepela. Ce que comme moment ya vérité. Yo, bayuma tu ya rando. Boya koyoka vérité ngana bino, nani aboya nani, nani alelisa nani na bolingo. Nani azalaki yanke. John, soko yo ko répondre nga, abana bisa santa 10. Longola bilamba na nzoto na yo. Lakisa nde na bando maltraité yo. Lakisa nde na bando ko maltraité yo na bando beto na o repasso ba faire. Na sipe na faire na lekisio na mukongo. Mbotikala jamais ko boya nga. Aussi pena boy na kati yo lokwana koma ko sakala na yo. Yo. Moi c'est lombe boye, moi ça bois kama boye, muta pousse mo na obima na soko manquer na fi faire, na repasser faire na mukongo. Siko na faire na repasser na mukongo na nzoto. Oboya nga jamais. Yo. O manela kitoko la reine, na ko servir. Na ba boya ngate na yo binisa ba prêtre, bo ke s'abonner. Bo kende ko s'abonner, bo zo ba vérité, il y a divorce, il y a relation ya Manela na John parce que nga na bana ko bomba. Na bana ko bomba ba matière. Siko cette fois-ci, il faut na yeba so ina za kitoko, so mibali ba kufanga, so kinga mibali ba boya nga. Boye ba suite fait, nani azana mpoka, nani azaki libère, bo kende ko s'abonner na page na nga Sika. Na lingi bino mingi ba gros bisous, na ba tutu bozo soutenir nga. Bo ene page ya Sika, Manuela kitoko libère ya rando. Bo kende bisusu Manuela kitoko leader ya rando. Kuna nde na obimisa Satan 10. Boyo kande libali baole la mwasa kitoko. Na tiki bino ya John, ya John, ya John kindobika.